Tobandaki na losambo 3 jours ya jeûne sili lelo. Nzambe mosalisi na likolo na se abatela ayanula bisale na biso nyonso ba prière na biso nyonso. Nzambe salisa moko na moko alandaka Sentinel TV. Bandagi na nkolo 3 jours durant Nzamba lobeli biso Nzamba pombola moko na moko azalaki na biso na prière Nkolo alobi ke Kabila si esili pona ye mais avant ma revenons ceci la faux population et bima libanda po ebanda sikoyo makambo na ye ya kosila Kabila esili pona ye mais population congolaise et bima na libanda ebele. Miso na nzambe zomona o bato bazomona te na Sentinel TV. Tokomi na suka ne nzambe apambola moko na moko. Nzambe alongisa bino. Oyo nyonso tu okokaki kosala te na 2016 na 2017 okosala. Lokolo utu okota 3 jours ya jeûne et prière. Nzambe afongola maningisi na lola likolo na yo. Nzambe apambola yo na mwasi na bana. Ba plan na yo nyonso action ekokisama. Mokano na nzambe kokisama na mboka Congo. Nzambe salisa kaka. Kolo salisa. Tango nyonso bisika nyonso. Tango nyonso bisika nyonso. Kolo azala nzambe na biso. Salisa kaka. Kolo. Kolo. Jeûne et prière, les âmes au colo qui sont ensemble. Nous avons ensemble, et comme un cas, et si nous avons un problème à vie, nous avons sa solution. Mokano na nkongo Mokano na nkolo eza mikolo ya mikano ya barwande na Kongo Mokano ya nzambe salama na mboka Kongo Kabila na batule bapakata mbangu Nzambe batela bana nyonso tu ya la Moisson Mondiale pe ya Sentinel TV Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, oh Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, oh Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh. Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Yahweh, Kakayo Solo mosusute Yesu mosusute mosusute Yesu mosusute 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 Yahweh mosusute Yahweh mosusute Yahweh Oh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh. Oh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh, mosusute Yahweh, mosusute. Tous ceux qui ont bénéficié la makila ma Yesu et purifié corps, âme, esprit, la vie Makila ma Yesu ekita epai ya bandako nyonso bazola na biso na Sentinel TV. Makila ma Yesu ekita na mboka Congo.
makila ma yeso e couvrir bana nyoso tu ya Congo po te nzambe na mawa azoba na musala na ye tobonde libongo na kombo na Yesu Kristo kolo tobele ni makila na yo makila o etangaki na Golgotha makila o bayuda baloba kete makila ma yeso etangali kolo motuna bango pe ya bana na bango po bayeba ke makila ma yeso esomba ka masumu makila ma yeso purifia ka bomo makila ma yeso longola ka nyoso ya bokeseni makila ma yeso longola ka nyoso monde de ténèbres makila ma yeso yaka ko purifier biso kolo na ngonga oyo tozala mokolo na biso ya suka ya retraite toleli topondeli tokili likolo yo sala na Congo makila na yo ekita na Congo et purifier corps âme ya moko na moko ya ba combattant moko na moko ya bana na nsambe ya ba oya yo nsambe na miracle sala ya minene nzambe ya miracle kita o sala makila na yo et purifier corps âme esprit ya moko na moko tozana bandeko bazana lini na biso tozana bandeko bakoti ba prière na biso 3 jours à chaîne prière ya kolia kaka ba fruit kolo pesa e ano na moko na moko ba problème to bondela ikapo na Congo meyo lobi ete tango nyonso tozo bondela soki to bondeli oyo to lobi na oyo to lobi te yo pesa ka e ano yo pesa ka ba problème yo pesa ka e ano yo pesa ka ba problème yo pesa ka e ano yo pesa ka solution na ba problème kombo no masia kombo no mobateli kombo no monetoli kombo no nzambe malamu Na ba kombo ya mokili, kombo ananyele kinguya e, kombo ya masia. Eya na kongo tona pokwa, toko bele la kombo ananye. Kombo ya masia. Oto bele li kombo yo, kombo na yo masia. Kombo na yo ya ngolobi konanga. Kombo na yo ya ngomi rakle nanga. Monguna longate, monguna longate. Hey, anatongo tona pokwa, toko bele la kombo ananye. Kombo ya masia. Ata nambeto a l'hôpitalo, nako bele la kombo ananye. Kombo ya masia. Oh, tobele li kombo yo, kombo na yo masia. Kombo na yo yango libiki nanga Kombo na yo yango miracle nanga Mungu nalonga te Mungu nalonga te Ata na tango ya bitumba Toko bele la kombo ananye Siya Kuna na mboka ya Kongo Toko longa na kombo ananye Onga na bele li kombo yo Kombo na yo masia Kombo na yo yango libiki nanga Kombo na yo yango ebundelo nanga Mungu nalonga te Mungu nalonga te Tozo kemisa na nzambe na mboka Kongo Tozali na bitumba contre occupation Contre ba démon Contre pouvoir Oyo ya bato misala mabe Baye kwa sijatir bato Bango baza na minduki Baza na nyonso Baza na ba grenade Mebiso tozo kanga na kombo na yesu na makila ma yesu Kombo na yesu oyo longi saki Bana Israël, liboso ba Philistin, liboso ba Syrien. Kombo na Yesu oyo longsaki David liboso na Goliath. Kombo na Yesu oyo longsaki bongo e prophète Eli liboso ya ba prophète Abal. E kitana Kongo e sala minene to bonde bongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe kombo na yo nde tali victoire. Yango to zali kobela kombo. Kolo to zali na posa kombo na yo. Kombo na yo ezali kombo ya bikamu. Kombo na yo ezali kombo epesaka victoire. Kombo na yo ezali kombo ebatelaka. Kombo na yo ezali kombo elongisaka. Kombo na Yesu eleki bakombo nyonso. Kombo na yo balobi na likolo pe na se. Opesi biso ka kombo moko. Oyo esengeli tofuka melango. Oyo pe esengeli bakombo nyonso efuka melango.
ba puissance nyo sa monde, ba puissance a bandoki, ba puissance a kokata, ba puissance ya suggestion, ba puissance nyo so ya kozwa contrôle, ba puissance nyo so culte, e fou kame la kombo na Yesu, e zwa contrôle, ya ko fou kame la kombo na Yesu, e zwa contrôle a magam nyo so zole kana kombo, kombo na Yesu, et diriger peut stopper nyonso ya plan balkanisation nyonso ya plan ya koboma ya tuerie ya massacre ya génocide na Congo ya ko égorger bato ya ko kunda bato na bato Jambe kita osala Yahweh kita osala Yahweh kita osala Yahweh kita osala ba piège nyonso ba tandre na bana Congo ba piège nyonso ba tandre na ba chrétien bango bango ba kwa na kata mabulu wana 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 Jambe na bibele Jambe sandolama Jambe na bobo sandolama e Yahweh Jawe na bobo tu sandolama oh Yahweh na bibele Yahweh sandolama Jawe na bobo tu sandolama e Yahweh sandolama Oh,